Munazola kwa kesi ye mwana mwana velela tufukamane muvutule funda lya matundu babeno batatu bandungu munakeba kebeleke fuku lya nzimba tumwaesenengekya tuishilili munzo ya nzambi nzo ya mauka muwelu mukinakuta kwa bitu pasi twalunda twasalela lyompe lumbu kimosi kutuvingila kyampasi kinatukuzitanga mbalu kwangeta tanzana tangu ntuveni pasikuta kivelelesa akwa tsambu bavelela mutima kalisi bamona nzala lumbu samba kyantsapa kyavula uni lumbu kya lumingu kiwavuna ngewa nzambi matembelo nzoza nzambi mamene zibuka mukemelela yesanisana ngewa nzambi betu mpe ku Yelusalemi katuvelaka na dyoko kadi meso manza ya nzimba matalile ku Yelusalemi bika bisambu bya Yelusalemi byavunza nza ya nzimba zulu ikunda keno toto ntsikula mala betu katona kulusonga kumena munza beno litumeneza bamena munza tala zindika tala lufwa tala malala malema mpe makotele munza ya nzimba beno isalisi munantangwa pasi luiza lwakusalisa banzela Afrique, banzela Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola, makongo ma matatu mena muna nsilulu za beno batatu bandongo banzela mama banzela mbuta za dibundu mikwikizi minge mikwikila banzela kwa nkangu kotanga mu Yerusalemu ye nkangu vaikanga mu Yerusalemu matukwizilanga mu Yerusalemu beno lutumene mazaba pika ndosi benu zatala muna est lwasima mvita sitwavaika kunga yelanga programu sili kunima vitentu sala malima kensa sumulonza vakalepi munazola kwa ngesi ye mwana mwana wetu amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso, tata pasteur ateyi biso, abandelaki na banzembo bayuda, akei na mibeko. Mikanda na ye ya suka toyoki tobomba mpe tosalela yango mpo mokolo wana tobika. Oyo ezali lingomba ya Tata Molimo Santu. Oyo mokili bazelaka koya ya Tata Molimo Santu. Biso toyebi ke Tata Molimo Santu asi aya. Lelo lingomba na ye yango etelemi. Biso tobengami bandimi, tobengami basali ya Tata Nzambe. Likambo tozosenga mikolo oyo ekesani mpo ezala pamba te likesani soki ezali totie tata Simon Kimbangu na esika na ye. Na ntango oyo ezali mpe mokili ezali ya koningana, biso moko toza kolanda nini eza koleka na mokili. Sikoyo biso bana tata Simon Kimbangu mpo tozala makasi na mabondeli mpo na kotelemisa likambo ya lingomba, bapapa bamoni mpasi na ndenge nini? Bakoko bakangami bamoni mpasi na likambo ya tata Simon Kimbangu. Na 51 emonani ke a oyo tata Simon Kimbangu aza lisusu te, makambo esili. Ntango mama Mwila asimbi mosala, emonani ete makambo efungwami. Na ntango makambo efungwami, mama Mwila apesi bakarte ya liboso le 12 avril 59. Sikoyo kokende ya mama Mwila omoni ke banani bitumba ebandi wana. Ntango balobi ke papa Mfumu Alongo, papa Daniel Motima, etumba ye makasi, bato balobi azali mwana moke. Na ntango tata na ye abandaki misala, azalaki mwana moke. Tata na ye kutu ayebi ye te, mpe etumba makasi. Kasi na 60 wana, baoyo nyonso bazalaki kobundisa ye babimibimi na lingomba. Ezala na 61 bitumba ezalaki makasi, na 62 ndenge moko. Mpo na nini kolandela ba dossier, ba mikanda? Or mikanda ndenge ba Belge bapesaka yango le 24 décembre 59, mais na kati na lingomba ezalaki na bato bazali kobundisa bapapa, kofundafunda, mais bapapa basali makasi na 63 ndenge nalobaki. Soki papa Mfuma Ndongo azalaki na Mbanza Ngungu na chorale ya Yelusalemi, kuna nde apesaki bokonzi ya liboso ba representant ba pasteur mpona kotambusa lingomba. Elakisi ete ntango wana oyo bazalaki kobundisa ye babimi na bango bake kosala mangomba epai mosusu. Baoyo ye atelemisaki basali makasi, oyo tobengi bambuta ya lingomba, mpo na kowelela interet ya lingomba, kino batata baye kotika biso. Sikoyo biso ba jeune tozali komonana, tozala makasi, tobundela lingomba, lingomba kende liboso. Soki likeseni mpo na nini toyokaka toli, oyo ayokaka toli abengamaka mwana malamu, kasi oyo ayokaka conseil te, moto wana azalaka malamu te. Biso ba jeune tokangana, tobengama bana ya malamu, toyokaka batoli, conseil nde yango esimbaka moto. Papa Mfuma Longo, Nzambe, tobengi Nzambe, me azalaki na conseiller na ye, biso nyonso toyebaka. Ba papa baza koyoka toli ntango olobi likambo. Ah papa, tala na nzela oyo, soki toke boye malamu, malamu tokende boye, conseil ya malamu nde yango wana. Toyebi te toza na groupe groupe, mais tolingi tozala toyeba tomona ke ekeseni ezali na ba groupe, toli ezala na conseil nde tokolonga. Biso toye tofete ntina nini? Mpona kokanisa misala ya tata Fuma Mbanda. Tomonaka na fete ya papa Kulutu, toya mpona kokanisa mikolo na ye to misala oyo ye asalaki na mokili, papa Mfumu Alongo, pamba te tomoni bango na miso. Oyo bamoni bango te, kasi bamoni ke no nzela oyo yango oyo, mpo mokili ezali kotala. Toza kozala suka ya likambo ekozala ndenge nini soki Nzambe te? Yango bana batata balobi botonga kaka Yelusalemi. Tomoni bamindele baye kotala, bayebi likambo, bamosusu bakoya ntango oyo nyonso bazali koya ntango me biso bato vandi epai na epai, tozomona ndenge baza koyela bapaya, bamindele to bato mwindu. Balobi likambo ekei mosika, likambo eyokani. Mais tolanda programme ndenge Nzambe to ba papa babongisela biso. Ndenge bambuta basalaka reunion, tolongola oyo tokotisi na lingomba, tozongisa oyo tolongolaka. Elakisi te tobakisi makambo mingi oyo bapapa batikaki te. Wana tokobunga nzela. Doctrine moyen changer ezali te. Esika tozotelemela nde yango wana. Doctrine ya Tata Simon Kimbangu na ye tobongola yango te, tochange yango. Mpo makambo eza koya, yo soki obongoli likambo wana, bakoya bakoyebisa yo vis-à-vis ke bongo te. Tosimba na makasi, tosala mosala ya Nzambe ndenge ezosengela. Soki dirigeant bazali bayembi biso nzembo wana ekeseni, po baza mosika kuna. Soki Jésus mpe ayebi yango bongo te, mais nandimi te, parce que eza lokola tobrusquer bango. Mais badirigeants baye ekeseni esika nyonso, ekeseni po ezala tozokende se liboso. Bato bayoki yango, bazoya kotala est-ce divin soki tozalela ndenge mosusu, totika ye wana tosala, kasi na rythme ngambo ya bayekola. Po soki bazongi, batali paroisse na eza na France, eza na Belgique, eza na wapi, Allemagne, Londres, partout lingomba ezali. Tolanda ndenge tozosalela Nkamba wana nde ekeseni. Dirigeant. Ikeseni nasengi na bino emonana omiso ya bato, misala na bino miso etamboli ikesenkeseni limonana. Ikeseni nasengi na bino emonana omiso ya bato, misala na bino miso etamboli ikesenkeseni limonana. Mema pinda ya mondimi ya Kimbangu, lakisa ya solo ete ozali mondimi, ata bafingi, ata batioli. Bikeseni limonana, ata bafingi. Esika totelemeli nde yango wana. Pamba te kati na yango bolingo, mibeko, misala ezali. Ndenge Tirza ayebi nzembo. Mingi bayebi kaka na eglise kimbanguiste soki basambeli defile na ba miswali na bango. Mais biso toza na kati na makambo misato, bolingo, mibeko mpe misala. Awa tata de la ville apesi communiqué mokolo ya misato, biso nyonso toyela kopikola banzete mpo tracteur eleka esala misala. Epesaka lokumu, yango mpe ekokotisa biso na nkembo. Misala. Lelo soki mokonzi aye, alobi na kovanda na bino na Nkamba une semaine, nde kuna koyebela ba secret ya bolingo, mibeko mpe misala. Totambusi ye esika tozosala misala, ye moko amoni, alobi ye asolo lingomba asalaka. Eza kaka defile te, l'histoire te. Defile eza ntinza mpona botongi missoir. Papa Simon Kimbangu na mikolo nyonso faza film. Ntina ya miswar, tozongiselaka Satana bafimbu wana. Ntango ozo kopeka moswar, oyebi ke mpasi bamonisaki tata Simon Kimbangu, lelo esengo. Batelemisi motu, bapaya to banani, miswar mpona tozozongisa fimbu epai ya Satana oyo bazalaki kopesa tata Simon Kimbangu savant na mokolo. Esengo nde yango wana, mpe yango wana tosimba misala. Sika bozali, misala ezala makasi. Bino nyonso mpo tovandaka, toyambaka bapaya. Nde mopaya soki ayei yo, ozela nano mopaya akende, après nsima otikali kolia ndenge bateyaki biso mokolo wana? Bongo te. Na baparoisse toza na bilanga, toza na biloko, fo kolesa baoyo baza koleka nzela, oyo baye kotala bino. Wana nde malamu. Oyo elobami na Bible na Matthieu oyo ateyaki biso mokolo wana, malgré nazalaki kuna, nayebi ke makambo eza koleka na ndako ya Nzambe boye na boye na boye. Yango wana tozopesana mateyi mpo lobilobi tozali kokende kuna. Balobi nini? Ekeseni mpo ezala na lingomba ya Tata Molimo Santu. Ezali te ke oyo baza koya kokɔta na lingomba bayelaka biso baprogramme na bango bazalaki kosalela kuna te. Bango nde bakoyekola oyo ya biso tosalelaka banda kala, banda bapapa bafongola lingomba. Soki bayebi yo programme, auti libanda ya koti na lingomba, aye na programme na ye na ndenge basalela epai ya bazalaki wana te, wana ekobebisa doctrine na biso. Sika wana tosimba yango malamu. Yango tozomona ndenge toza bato mabe. Toza mabe te, toza kolanda bokoko na biso. Tokotika yango te. Soki totiki bokoko na biso ya tata Simon Kimbangu, tobebisi. Mpona bafongola miso, soki balobi mibeko eza bongo, eza bongo. Na yango mercredi, ndenge bayebisi biso, malgré programme ekozala, toyokaki bacommuniqué ya bipene, mais mosala oyo batindi biso mpe kosala. Batata, bamama, biso bajeune topesi merci. Lobi nde na toza sûr mosala na biso esili, pamba te ezwaka 3 jours, lelo eza troisième jour. Tomema oyo toyoki banda na ebandeli ti suka na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.